Kitoko. Donc l'essentiel, kaka tokendaki na mboka, bato mboka, c'est ça, ya premier voyage ebeti, balelaki so deuxième ebetama, ekobeta susu. En tout cas, donc ezali très bien. Après mpe Dubai, Dubai playback, playback. Et après très bien, tokoki baclip awa, tofili makambo. Donc c'est ça quoi, vraiment napesi. Et puis Chumbongo, félicitations, félicitations. Nayebi ke toreporte fête bango, fête tokola biso na kati ya Chicago po tofete, parce que Chumbongo avide bachik. Voilà, mito Chumbongo vraiment honoré bato nyonso, mwana maison mère. Vraiment félicitations. Nayebi baya bapreparaki bateni ya blanc, nayebi bazala calme, tozali équipe, tokoya mpona kofete. Merci beaucoup. Tokomika sikoyo mwa bafatigue, tozali na point de presse ekosalama na stratégie ya sika nde tokumela makambo, parce que minute oyo toza na système ya répétition communale. Voilà, namonaka ndenge baprojet moko ya 2017 tosala yango kala te. Na préparé stade des Martyrs avec des Américains, bakokita na cadre ya fondation Relation. Eza blague te, yango faut tokita na bachaque commune, c'est-à-dire nazocréer 24 la zamba na 24 commune. Réfléchir sikoyo, nazo comprendre mayele yango, mayele maluta eza deux fois te. Mais ekutana sikoyo, yebi ke na maire avandaka ndeti na siwa mbanda abi te, frère, eza na wona na répétition, mais moi eza te. Mais ekutana sikoyo, yebi ke na maire avandaka ndeti na siwa mbanda abi te, frère, eza na wona na répétition, mais moi eza te. Ozo comprendre? Donc koko moko balobi na komona wona mokoni avanda na nzele, aye mpe répétition. Ozo comprendre so makambo ndenge eza, c'est-à-dire bana. Chanson communale. Eza deux fois te, eza lisolo moko oyo ekosala répétition communale na créé 24 na zamba na 24 commune pour la première. Eza baprojet ya kala lelo te, po ndenge formidable ezoya kosorti nango na réfléchir, namoni neyeki nango ndenge bato balamusa mpena makambo ndenge ezalaka te. Napesa bino nano ata prise moko, prise oyo bokozwa, bocomprendre ke droite bomemaki. Prise moko maka ya système, bocomprendre. Voilà, c'est ça quoi. Donc ekala te, omona na biso nyonso mosolo. Nayebi ke toza na look ya sika oyo ebimi, oyo tokenda na ndenge formidable oyo te, oyo na monde bapétrolier. Sultan. Deux fois te quoi. En tout cas, une fois encore, merci bafan. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro kaka. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grace Beauté. Vous avez constaté depuis hier, vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grace Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grace Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'y mobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler un appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas, nos clients, donc clientes, partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13 60 et 13. Voilà. Donc, poso na poso mpa na biso aza na solution na ye, bobanga te. Donc mama outiliza baproduit ya bahydroquinone, bajavel, batube, basulfate, kobanga te. Dernière chance ya poso na yo eza na Grâce Beauté. Tosalaka baproduit naturel à base de fruits mpona korepare baposo. Bapapa, bobosana te, mpona mandefu toreparaka mpe babouton ya mandefu. Bamama, toza wana mpona koarrange poso, mpona kopesa uniformité, kolongola banduta, kolongola batache. Donc boya, bozala bienvenu na Grâce Beauté. Wow! Nzambe, toloba, toloba te, biloko ya boye toloba te. Nzambe o yo. Ota. 15. Mpo na adresse ya kosomba pomade, awa toza 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamollets, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na baparties oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Sali na pomade awa toza, mwasi na ngai pakomi nango kibokoni na pomade awa toza. Bongola meso mwene, fongola misu omona mpe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge, oyo bozali mpe na makoki ya kozwa basoins de santé te, ezala awa na mboka na biso to mpe na libanda ya mboka na biso. Mpo na yango, esengeli koyeba kaka ke na 5 $ na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois, okobanda kozwa basoins de santé awa na mboka na biso, même na libanda ya mboka na biso, soki maladi na yo esengi bongo. Mpe check-up, okobanda kozwa yango chaque semaine, kaka ndenge yo moko olingi. Ya kosamba mpe tembe ezali te. Bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela, kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka. Tala ndenge Mutuelle Misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa. Bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili, destination, bondimela ngai, Afrique du Sud, mboka ya Mandela, précisement na Johannesburg, wapi ntango akitaki, logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala condition, pardon, ya kosamba kutu eza te. Ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to mpe baexamen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto. Donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki mpe emonanaki. Misunga asungi ye, mama azongi nzoto kolongono. Boyoka bino moko ndenge mama alobi. Bandeko, soki botali na baimage, elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo, esengo vraiment. Namimonaki vraiment on dirait naza soki wapi. Baséjour na ngai banda nayaki ti lelo vendredi, nazoyebisa bino très bien. Bomoni mwa elongi nabongi moke kutu. Bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo, changement mpenza. Mpo lere wana, so botali baimage, naozala kaka na kitambala na motu, moyen kutu vraiment na se maquiller eza te. À partir ya lobi na butu ti lelo, naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba, Mutualité Misunga International. Kaka ndenge bomoni mama Colette, basoins de santé na ye esimbi. Yo mpe ozali kolanda biso, soki oza libanda ya mboka, soki ndeko na yo abengi yo na Kinshasa ke azali malade, komitungisama na yo te. Benga kaka Mutualité Misunga na nimero oyo. Ndeko na yo na Kinshasa, ata ozali na Poto, ye akozwa basoins de santé à l'aisement, calmement, sûrement, mpo Mutualité Misunga ezali wana. Tala, kosamba na yo te, kobanga na yo te, komitungisa te. Luka kaka bandeko ya Mutuelle Misunga. Ezala maladi nini ozali kobela, epa na bango okozwa solution, lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na 5 $ ya pamba oyo afuta na Misunga, ememi ye ti na Johannesburg, na Afrique du Sud, na mboka ya Nelson Mandela. Eske na Mutuelle Misunga tembe ezali? Eza te. Bomona plein nde baye kozela le roi de la forêt. Babi niveau ya plein oyo eza awa, baye kozela le roi de la forêt. Lelo babe eza ya koyinda. Fa tozoome, tozoome, eza ya koyinda mpenza lelo na aéroport ya Njili. Donc tozolela le roi de la forêt na kati ya aéroport kuna. Na salle eza plein ya kosangana te. Donc tozela kaka bato tu baza baozela Werrason, bazela arrivée ya mokonzi ya mboka, le roi de la forêt. Est ce que ntango bango bayaka kozwa bango boye, bayaka bayambaka bango boye? Faut totunaka ti, parce que bayaka koyamba bino boye. Bayaka kozela bino boye parce que ntango bokomaka, est-ce que bafani bayaka boye po bokoma oyo bana Tshangu, bana Tshangu, bana Tshangu te? Ye nde kozela le roi de la forêt, ambassadeur. Babinjili plein, Ndjili plein, akozela kaka arrivé ya le roi de la forêt. Ah, mokonzi ya mboka déjà kala mingi te tokozala na ye atterrissage forcé ndenge ezalaka kaka, ouais. Zwa oyo, tya awa, oyo tya moke. Kala mboka par rapport à voyage, nayebi ke oza fatigué makasi. Danger wana na OCC wana bulo. Bendela oyo. Jeremy, bagage yango ebimi ata obima te. Kala mboka. Mais climat te. Climat na kita bosala baimmeuble na bino. Tokoma na climat. Kaka tokendaki na mboka bato famille royale neti balelaki so deuxième ekama ekobeta susu. En tout cas, donc très bien. Après puis Dubaï, Dubaï, playback, playback, et après très bien, tokoki baclip awa tofini makambo. Donc c'est ça quoi, vraiment napesi. Et puis Chumbongo, félicitations, félicitations. Nayebi ke toreporte fête mpo bango, fête tokola biso biso na kati ya Chicago po tofete, parce que Chumbongo avide bachika. Voilà, lito Chumbongo vraiment, donc honoré bato nyonso, mwana maison mère, vraiment félicitation. Nayebi baya bapreparaki bateni ya blanc blanc, mais bazala calme, ozali équipe okoya mpona kofete. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na sikoyo mwa bafatigue, tozali na point de presse ekosala na stratégie ya sika nde tokumela makambo, parce que minute oyo toza na signe ya répétition communale. Voilà, namonaka ndenge wana baprojet moko ya 2017 tokosala yango kala te. Na préparé stade des Martyrs avec des Américains bakokita na cadre ya fondation Werrason. Eza blague te, yango faut tokita na bachaque commune, c'est-à-dire nazo créer 24 la zamba na 24 communes. Réfléchir sikoyo, ozo comprendre mayele yango, mayele maluta eza deux fois te. Mais kutana sikoyo, yebi ke na maire avandaka ndeti na siwa mbanda abi te frère, etala wela na répétition, mais moi mpe eza te. Voilà. Ozo comprendre? Donc koko moko boyebi na komona wela mokoni avanda na nzele, aye mpe répétition. Ozo comprendre so makambo ndenge eza, c'est-à-dire bana chanson communale. Deux fois te, eza lisolo moko oyo ekosalama, répétition communale na créé 24 na zamba na 24 communes pour la première. Eza baprojet ya kala lelo te, po ndenge formidable ezoya kosorti nango boyebi na réfléchir, namoni neyeki nango ndenge bato balalamusa mpena makambo ndenge ezalaka te. Napesa bino nano ata prise moko, prise oyo bokozwa, bocomprendre ke prise moko maka ya système, bocomprendre. Voilà, c'est ça quoi. Donc ekala te. Tokomona biso nyonso, tokosolola. Nayebi ke toza na look ya sika oyo ebimi, oyo tokenda na ndenge formidable oyo te, oza oyo na monde ba pétrolier. Sultan. Deux fois te quoi. En tout cas, une fois encore, merci na bafani tout. Nayebi ke bokanisi na koya na moi, mais na surprendre mingi na soir. Oh, moi ya Dubai, deux fois te. Wana mbabula. Mais après bato bazeli yo fort, hein. Te, nabete bino flash. Ah, nabengaki boya moi na ye nanga butu. Niva ple ezalaki na moi ya pardon. Natimbelaki mpo oyebi kaka, donc c'est-à-dire fatigue nde fatigue. Banda tokenda, donc yaka baclip na kobima na barendez-vous, donc moi eti kutu mpo na bango fallait totikala so na bi te, yango eza trop trop trop, po tokita. Ale, merci beaucoup. Pos banda mpo okenda musique yaka suki na kini. Samira Samira Sobote. Ah, emo libanda, tozongi mboka, donc voyage eleki bien. Kitoko, formidable joueur. Kala mboka. Tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kata. Chez Grasse Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grasse Beauté. Vous avez constaté depuis hier, vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grasse Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grasse Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'y mobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler en appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas, nos clients, donc clientes partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13. 60 et 13. Voilà. Poso na poso mpa na biso aza na solution na ye, bobanga te. Donc mama outiliza baproduit ya bahydroquinone, bajavel, batube, basulfate, kobanga te. Dernière chance ya poso na yo eza na Grâce Beauté. Tosalaka baproduit naturel à base de fruits mpona koréparer baposo. Bapapa, bobosana te, mpona mandefu toreparaka mpe babouton ya mandefu. Bamama, toza wana mpona koarranger poso, mpona kopesa uniformité, kolongola banduta, kolongola batache. Donc boya, bozala bienvenu na Grâce Beauté. Wow! Nzambe, toloba, toloba te, biloko ya boye toloba te. Nzambe o yo Otani. Ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na ndenge na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma i i. Olingi osomba pomade naturel, awa toza en ligne, www awa toza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade, awa toza 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na bapartie oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Sali oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli. Na pomade awa toza.